Adieu, je n'oublierai jamais. Adieu, les bienfaits que j'ai reçus de ta part. Oh, Dieu. Oh, adieu, je n'oublierai jamais. Adieu, les bienfaits que j'ai reçus de ta part. Oh, yeah, yeah. Sois reconnaissant, frères et sœurs. Tout ce que vous voyez appartient à Dieu. Même cet endroit appartient à Dieu. Mais sois reconnaissant, frères et sœurs. Ou yeah, yeah. Ou quand? Ou yeah. Adieu, je n'oublierai jamais. Adieu, les bienfaits que j'ai reçus de ta part. Oh, Dieu. Oh, adieu, je n'oublierai jamais. Adieu, les bienfaits que j'ai reçus de ta part. Oh, Dieu. Sois reconnaissant, frères et sœurs. Tout ce que vous voyez appartient à Dieu. Même que ta femme appartient à Dieu. Même que ta famille appartient à Dieu. Même nos pays appartient à Dieu. Mais sois reconnaissant, frères et sœurs. Adieu, je n'oublierai jamais. Adieu, les bienfaits que j'ai reçus de ta part. Oh, Dieu. Il faut donner, il faut partager dans la maisonnée de Dieu. Car notre Dieu est celui qui donne avec amour, avec tendresse. Ou yeah, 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 ou yeah. Adieu, yeah, yeah, je n'oublierai jamais. Adieu, yeah, yeah, les bienfaits que j'ai reçus de ta part. Oh, Dieu. Oh, adieu, yeah, yeah, je n'oublierai jamais. Oh, adieu, yeah, yeah. Et bien fait que j'ai réussi de ta part. Ah, oh, Dieu, oh, Dieu, je n'oublierai jamais. Ah, Dieu, et bien fait que j'ai réussi de ta part. Oh, Dieu. Shalom, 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 peuple de Dieu. Et salut quoi, Bino, Motorabino, et que, oh, t'es sali frère Nabino, Ndekonabino, et tes frères Jean, oh, tout, tu koye manzembo, pour na koukoumi sans zambé, ko sans olaye, ko netolaye, pour y azali nzambé, et te, oh, tu te yemba signification, que na koko bosa na bola mouté, oh, nzambé, asali kati nanga, pe na kati ak bota nanga, pe na vi nanga, pe azo konti ko sa na kati na biso. Yango chaque fois tore mec sakai to komi sakai to rubi ke ko oublier te parce que nyonso o isala mi ezali aye ezala nzoto ezala biloko to zanango e appartient ya nzambe yango to komi sakai to sansura kaye pote azali papa azali mam azali papa azali mama azali nyonso o ya biso aza créateur azali nzambe pe azali o babengi ni créateur na biso ye muta créer biso. Et yango ete lelo to yesusu pona ko partager ndenge na lakaki la fois passée na lobagi to ko yap ko parler pona na titre na biso o ezali ke kozongisa mabete na bolamo basaleli yo kozongisa mabete na bolamo oyo basaleli yo. Merci pater nazako remercier d'abord ko na bato nyonso baza connecté partout dans le monde
oyo bazola ndabiso en direct ya Congo mo Christo. Na sengi vraiment présence na bino pe na sengi ete prière na bino bo tika kotsa biso na losambo te biso pe tozo tia bino na losambo po bible lo bi ke to prier pour les uns les autres yango ya yambo pona kokota na mozindo to ko sala losambo pona to kota na kati ya ba conseil na biso dans le Seigneur ndenge mission toujours topé ça ba conseil dans le Seigneur à propos ya makambo itali toza ko vivre mon avis quotidien o ezana kata mokili nzambe papa to tondi o peto komisio tikayo zana isika oyo e bandele pesuka tiko za la pena bande ko nyonso baza connecté partout dans le monde yozana bango pe o nyonso to koloba e kota kata mitema na biso e sala ba effet e sala ba e produit ba oyu bin makambo malamu po ete vina biso e spirituel e zala likolo pe mata Seigneur na pambo lesika oyu na zingi yango na makila Yesu pe na zingi bato nyonso bazotala pe o bazali kotala te o bazali partout na monde na zingi tous les quatre kwe kardino na makila Yesu na pebi si nyonso ezali a volonté na yo te papa ete yo utilize munoko oyo yo utilize nzoto utilize nyonso tokolobe za la volonté na yo eza la volonté ya biso papa totonjo pe to komisiona masozo sala pe na baninga oyo nyonso bazana ma problème o bakweli makambo Seigneur pe sabango kimia papa to ebi mokele ndenge zokende me yo nde mutu oza kobatela biso to sengi nyonso na kombo moko ezali ya Yesu Kristo pe to sikoloba amen. Bien, shalom, shalom, peuple de Dieu. Nga kwa bino ndenge na lobaki. To Yesu sukope sa le conseil dans le Seigneur. O tozali ke baumbu ya nzambe. Tozo sa e la po na nzambe. Alors, lelo, tu parle sur ndenge tu lobaki. Ko zongi sa mabete na bolamo basale liyo. Na kanisi, mamonda lelo tomoni ndenge mokili. Ezali ko kende. Ndenge tozo mona mokili. Ezali ko marche. Mabezo ya mingi. Par rapport ya ndenge lelo ba tozala kana ndenge ya kala bulingo tozali nango ezali su ndenge ezala kite yango na netu ya français tolo bezali neti ingratitude tozolo bana mutu oyazungisi mabete na mabolamba seli lelo eza comme ingratitude ingratitude ezali loko nini ingratitude en français balobi ezali manque ya reconnaissance. Et ça manque à reconnaissance. Mutasalo makamo ba malamu meyo ozana oza reconnaissante ozozung sa mabe na mutuana. Yango ba manque ya reconnaissance. Ezali o ba bengi ingrat, oza ingrat, oza ingrat so ba bengi ingrat do mutu moko o ba salio bolamu ndenge to ba na terme, merci ba pesa na mbwa. Donc ba solo bolamu yozung si mabe. Donc tous en batouana na kati na biso partout na monde bazali tolo bagate ko nekolo partout tozali ke po debika diversaire azali un grand balobi e ki na aucune reconnaissance un grand azali ke ki na aucune reconnaissance pour les bienfaits ou les services reçus eza symbole moko synonyme o ezali oublié ou bien infidèle. Donc il y a français il y a un terme balobi mutu aza ingra aza mutu moko aza nokin reconnaissant et azali ba bien o ba sale lié et service oyo a reçu donc abosene nan do abosani nyonso bolamba pesi. Alors yango moni ke soki to bandi dans le départ to monana d'abord ke na bakoko na biso koko na biso so na bi bakoko na biso to baka bakoko na biso ba bota biso te to bandi na Adam na Eve to moni bolamo ni nzambe asal ke pa ya moto tomoni nzamba kelai mokili, tomoni nzamba keli nyo suzayi na kata jardin. Tala bolamo nzamba salai pa na mutu. Nzamba linga ki mutu deli tu kumasema. Alinga ki mutu na kati na motema na hii. Pwa sali mutu na lulenge na hii. Metutali, uyu nyo su nzamba salaki, metomona ki nasuka Adam na Eve, basala ki nene balia ki mboma, e memaki bango, batika na mutakara. Donc ba yoki, konsei ya batu, uyu ya lisu moko ndengi tulubaki, batu ya lisu moko, ke ba lembuma epesaki bango bakoma mitaka. Alors tomoni bayaki batu moko babimaki koma to bengi bango ba ingrat. Donc ingratitude ezali kati na bango. Baza reconnaissante na o nzamba salaki nyonso biloko nyonso yaki akolia banini sali pe mobala selele pe mwasi. Me tomoni oyo bazongiselaki nzambe bayiko bebisa. Me tango tomoni ndenge basalaki biloko wana te omona nzambe asalaki nini ayiko sala nini ayeko yoka susu mawa. Na mabe omu tasaraki, marga saraki mabe azonga ki si mabino, za bato na kelaki, na koko tika pe, na koko bandonete. Po asetan la to vivaki sans Dieu.
toi qui n'as senti et l'eau morote, mais à l'eau grâce en Jésus Christ. Surtout, t'as l'âge grâce en Jésus Christ, au moni na Romains chapitre 1, Romains chapitre 5, verset 8. T'as moni, balobike, mais Dieu prouva son amour avec nous, en ce que, lorsque nous étions encore le pécheur, et Christ est mort pour nous. Car nous étions des pécheurs, t'as comme qui, soumouki. Donc, il y a les sommes devant Zambé. Il y a tout ça qui est sans Dieu, tout ça qui est sans vivre, c'est non biso. Mais Nzambé, na bolingo na e, prouve amour na sous non, a zongeli biso, a yé kotin da moua na Jésus Christ, ou yoke, a koufa ki, pona yo, pona nga, pona biso nyonso, poto bika. Alors, tout moni bolingo ni Nzambé, a la ki sa ki na moutou. Zomon. Mais lelo o yope, biso lelo batou, mingi, tokomi ko servi créature na biso pe batu parce que ta moni nzambe tanga prouvé son amour né à sa kinene de romona na Jean chapitre 3 verset 16 babi que car Dieu en ta aimé quoi le monde qu'il a donné son fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point mais qu'il ait la vie éternelle ayekoloba que Jésus ke voyez ko moni na ye pour que o ya kondimere à sa vie éternelle pour vivre vie abondance. Tomoni bon nzambe alaksi ver biso. Mais lelo biso yu lelo tokum ko servi créature ou le de créateur. Alors en toujours le bienfait, toujours le bienfait des hommes et le bienfait du Seigneur, de Dieu. Le bienfait en Zambé, puis bienfait au Yosali Yamoto. Alors, exemple, nagogo pesa lelo na mboka ou tomoni mboka ou to fandi, mboka ou ba soufraki, ou to bengi Irlanda, ba ki na souffrance, ba ki na passe. Mais le lot moni nzambe makamba sali pa na bango so yi olandi histoire na bango so na bango yo kapena ba ki na passe na kala boye bimba makambwana mais le lot nzambe bene ba ontande ba komi vie komi bien ba koma kamalam mais aujourd'hui ndozolo ba bomboka o ba tourner mo Congo pa nzambe ingolo ba ke ba makambo ba komu ko tia ezaba makambo ko ba loi ba koko na bo ba tia ki ba longoli ang ba malamu ba bandu ko tia mabe alors de bi dès le départ avant la banda ba intervention na ngai na bandi na Congo moki na bandaki na TV Elson na bandaki ou ya ba kambu ya ba referendum na bandaki si on a zo parler sur ou yo ke bomoni intervention ya dragon ou na monaki na ndoto alors so totali na place on na monaki dragon na ndoto wana so totali image na monaki grand dragon azo bwa ka biloko moko na se na ye eza na mopepe ya kaila mpepe o babengi tourbillon o etuna ka ya munene zo kita mais endroit wana place a tellement ki azai ko tala na église moko eza na rond point mais na ko kama mokondi ya litonga o to ebi na mokili mo biso to uta na église wana o ayaki na mboka o ayaki pe ko assiste na ayiko ko visiter église o nga na monaki na kati ya vision na kati na lobake ya ndoto direction o ya ki direction et puis na rompo na bato ba ya ki na bakanga maka ba ko bujete alors to yebi ke ndenge to yebi ke dragon sa temi di kolo a temi kaka ta temi pe partout to yebi te bato pe na bazu ba message ou pa ko za message o nga na zo ki ngona ko pesa na yo ba ke nda mboka eza deja ko beba alors yango nga na bino to yeba ke to ke ba parce que mboka nyoso o etourna ka mokongo pa nzambe mboka wana etika la so malonga te parce que eza lokola batu bafongoli porti na bango na batu amisu moko donc si balemboma alors tuyebi mutu tangu akendaka pa ya batu amisu moko tangu aseptaka makamu na bango donc tangu aliaka mbuma tuyebi eloko nini arrivaka siko na batu wana babandaka na vie Alex omona vie bien misala zo sala ndako eza kitoko ba jeep ba nina zo tambla bana ate to za omona ba olata kitoko mais après tant ba singa ba condition ba sacrifice to mona ke loni sama to mona ka ndako wane ko maka ruin e ko maka dongi na vie moko eza disaster ndenge mboka eza okene mboka eza okena kobeba alors funga na yonde ko tokeba tokeba parce que mon toi tourner mon Congo pas Nzambe mon toi zo tambo ale sumu azane ta pesi Nzambe mon Congo donc imboka eza ko beba izo ke na kao alors la semaine prochaine c'est semaine passée na zo ke aussi si na lota ki ndoto na zo lota bazola ki sangai mboka ndenge izo ke na kao
ekokoma na kao ya kao ba kubandone ba misale kokufa makambu kozala mabe ekozala mingi. Alors yo nange zo senga ndeko nanga to telema na losambo. Prière na yo, prière nanga yango kosala lelo ete makambu y marche et puis mboke talem. Et puis ba makambu wana oyo mission bazo sala na monde a ténèbres pour na ko détruire ba via batou ezala le jeu. Et vous allez jeter ceux qui bien sont aux priétés. Alors ton côté ma bonne délit ma casse. Parce que ce ton côté ma bonne délit ma cassité, et ça passe. Et ça, si je n'ai pas parlé toujours pour nanini, na biso batou le loup ma gambozo le canamonde. Biso tozo fanda awa. Ndenge la pese exemple, les yeux sont au papa, maman, que kota bakisi. Ceux qui ba ma cambo et bandi, vous en avez bien. Après quelques temps, mboke salane. Le lenge mou de monde bambo na biso Afrique. Ba papa na biso ba ke kota na banda kwa yamabe. Bakoko na biso bakota na bandako ya baba simba ba banzamba mpungu ya mabe tuzumu na lelo babilo kwa misala ngo ndenge zo manifeste izo sala katastrophe na katavi alors to za la prudent parce que biloko mingi za kwa nanu kutu eyete alors to longa na distraction to linga to za bomoko to za la bomoko to kota mabondeli parce que bamboka na biso oyo anezo vivre zo vivre na basu ya malédiction wana to douter na ngote za ba malédiction déjà bakoko bakoko ezali. Alors, bilo kwa nizo senga, ifunga na oto tenu manabulu sambo. Eza li kamba violence ite. Pato batumyo basu ba lubi, more violence ito, lubi ka more violence, akomi ni mwona neti mutokomi pro. No, eza prote. Paske violence pa nzambe za rate. Ozo mwona muta violence, eza mutu angambo wana. Alors, tan wizo sa la violence, yeba violence on sani. Me soki nzambe atindi bino, ye muta tinda bi fe sa manion e osa manande wana. Me fale ye muta tinda. Soki atindi to sa wana volonté nende, tozo parle sur la volonté des hommes, keba. Parce qu'ils sont très dangereux. Alors, message, je n'ai pas à moi partir un message à pour ni à pas à un débit, ou les canapés à un souka. Je n'ai pas à un message à peuple, ou tout à l'heure, peuple angolais, et aussi à gouvernement angolais, qui, en tout cas, bateau, il n'y a pas de bimisa, on a pas de bimisa, on a un dengue anormal, et puis, bon, l'unga, bon, égalisé, bango. Boza, ba papa, ou on a besoin de bimisa, baza, banabino. Baza, bateau, moussouté. Angola, et zapona, ba congolais, ya RDC, ba congolais ya Brazzaville ndenge pe Brazzaville ndenge zali eza pona mbiso nyonso ndenge pe ko RDC eza pona mutu nyonso même to ba sénégalais ba nani tu ba mindele toza ba tumoko alors bo sala misa na bino na ndenge esengeli na ndenge ya brutalité po nzambe azo reconnaître bino autorité parce que atia bino wana po bucha ordre alors bo sala mango selon la volonté ya Seigneur non selon la volonté ya homme. Les gens qui ont créé un chaos pour que le peuple soit en confusion, pour que le peuple soit en division. Alors, tout ça est uni. Il y a un peuple angolais qui a un message qui a été fait pour prier beaucoup. Parce que la vision où na a na ndoto na loti et loko mo zo ngo sa mana kati angola e ko sa mana novembre bazo nga ba organize e loko moko oyo ba ko nga ba eliminer bato bazo nga ba cha ordre na kati mboka alors ezo singa ngana yo futo tele mabondeli to cha mabondeli po biloko ane kotate to cha mabondeli na bato bazo nga ba cha ordre bo ba mboka ane ko makimia po mu nyosa viva kimia parce bato ba mboka na soke bongite biso pe to za kimia te ozo mon prier ba biso zali kimia ko ta biso to za la malam yango ki nazo singa no bo prier po na novembre et loko mozo ngisala mana na événement moko boy donc événement nous ala bat ba cadre moko boy ba ngaba ba kufa alors ezal bien organisé na monde ténèbres alors yango gouvernement bo sa misana ndenge sengeli so bo sena sengeli sengeli nzambe ako protéger bino pour na biloko wana esale matin mais so bo sa non selon bino il y aura des catastrophes alors yango na senga peuple angolais bo prier beaucoup pour na mboka wana ikamo izo nge salema to prier ke likamo na esalemate na peuple congolais nazo singa na basale na nzambe biso toza batu o lelo ke to tia kimia biso toza batu lelo to tia division te biso toza batu to prier violence biso toza batu to na to sangana ensemble to tam zamboka alors toza na bangage mingi ya koloba toza na respect ya koloba respect ya kozongisa ba finga na mafinga te ndenge bible zo loba wana na passage wana tuti koleka. On a dit selon le Seigneur Ezali na bon cœur. Mutozo sala selon le Seigneur Ezali na bon cœur avec amour de Dieu. Et selon les hommes Ezali mutozo sala avec hypocrisie. Donc azo sala selon yé. Alors Ezama bening. Tokoki na makomami pour na kotanga ko comprendre lo banzambe bazo mon sabiso na na premier deuxième Timothée chapitre 3. Na trobana na verset 1 tina 5.
Babina verset 3. Ce qui te vaut autant que sachant que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Balobi qui tu es dans les derniers jours, tu es dans le temps en souk. Le temps en souk, tu es dans le monde, tu es dans le monde, papa, tu es dans le monde. Tu es dans le monde, tu es dans le monde. Tu es dans le monde, tu es dans le monde. Mais tu es toujours dans ta parole. Babina verset de Babi, car les hommes seront angoisses, égoïstes plutôt, égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hontains, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irréligieux, dans verset 3, Balobiki, insensible, déloyé, calominateur, intempérant, cruel, et puis ennemi des gens de bien. Dans verset 4, Balobi, traître, emporté, enflué d'orgueil, aimant le plaisir plus que Dieu. Dans verset 5, ayant l'apparence de la piété, mais régnant, ce qui a fait la force, éloigne-toi de ce l'homme-là. Balobi, na dernier jour, tomoni, makambuya mabe et kokota na kati yamboka. Makambuya mabe et kokota na kati yamboka, batu wako maba egoiste, batu wako maba ba enemi ya batu ya malam. Moutou azo sala malam akome enemi na ye. Azan ma binete me ya kome enemi na ye. Babi fafaron moutou yo, ou azan eti fafaron, moutou bazako kwalifi neti azan vantar. Ani ko sa ki vantar do ye boye. Batu to somo ya lelo, ta moutou azo bete la tolo na peyi. Azo bita tolo ngai peyi nanga boye, ngana za moutou a boye, naza boye, azo sala ba vantar. Ok, peyi azo bete la vantar, asala eloko mogote. Alors toke ba na biloko wana. Bazo bi ngo ba fanfaron, ba fafaron, non, ba fafaron, bazali moutou a zan avantar. Ote, balobi moutou a za orgueil, ou ya za ko sala orgueil, a za egar na batu yon soudon, a zomou na matou yon sa za senaye. Moutou ba bingi irrelige, ou ne pa a za konvekite na malo ma yanzambe. Don moussou soukoutou ma malo ma yanzambe, ko yele bilo kwa nati. Don yi a za kunate. Ou babi délié, aza moutou qui manque de bonne foi, aza manque à bonne foi. Cruel, ce qui cruel, ou balobi, aza synonyme, ya moutou aza brutal, ou ya koko bomo, ako salo babi, ou moko aza barbara, ya ma bepena. Alors, yango ete balobi, na biso na dernier verset balobi, ke tout éloigné na batouana. Tout éloigné na batouana, balobi, ke balobi, éloigné-toi de ce l'homme-là. Na bato oyo bazo sala biloko wana na moto azo sala biloko wana fou ko elwane na ye. Alors yango ezo senga na biso ke na monde aujourd'hui ndenge tolobi ke toke ba parce que eza na bato mingi lelo to edaka to yebi mitema na bango te moto zo aide oyebi mutema na ete oyebi ete ozo ko aide ye. Exemple tout na koko pesa okokuta na munanzela ondoza na voiture ozo tambla place moko eza quand même un peu isolé tamso na bazamba okuti na mundu nda tamso mwa sazo bimana bilambe pasuka tamso makila zo kang sa voiture telemi a tete futo ide okoti si na katia calme bokom na nzela na katika tanzela abimisi mundu ki pa akiti sur boto le voiture bilonyoso mais on est tuni yo moko na aide mutu me comment mutu azo senga mabe. Alors la biloko ayo mingi zo pesa bato confusion totale. Bazo ba me koma Bible zo ba ke to tika ko sa mabete to konso sala bolam bolam. Mais comment zo sa bolam bazo sa soma be? Est-ce que sala ki on selon yo ou bien selon Seigneur? Est-ce que communion na yo eza parfait ou bien eza parfaite? Marche na yo tambo na kante na internet to tambo na kante na internet. Yango fomi tout na biloko ayo. Il faut o linga toujours que communion eza la ka parfait avec Dieu. Là, nzamba bando communiquer na yo à travers le Saint-Esprit. Pour nous discerner que nous avons une unité. Tout comme nous avons une unité, nous avons une unité. Alors, bilo konye son, et puis ça sera confusion. Yango torobi ke toke ba, parce que yango esenge na biso ke. Tout ça, là, on a volonté en Zambé. Volonté en Zambé, tout, et ça, biso, que Saint-Esprit est sous Gabiso pour nous discerner ce qui est bon et agréable. Ou il y a mal âme. Parce que ceux qui ont un discernement d'esprit, ou ça, là, binon, monsieur, ou ça, là, ma camarade, ou ok, ou ça, ma camarade, y a ma bé.
Ozomon, Ezawa Batumsu, Lelo, Baza Bassan, Zambaza, Otea, Oba, Kamemi, Bamsuso, Bazo Critica, Zomona, Kazose, and Zambé. Mais un jour, Omona Bakamusu se expose na Vinae, Azo comprendre les soutes, parce que Azo San et Loko sans discernement. Alors, Toke Banabino, Kwana, un goto singal, Saint-Esprit et guide Bissot, pour la Keto Zala, Malam, pour la Keto vivre na vie Mokezanine. Donc, les singles na terre, mais où on dit Tolobaka, Nabiso batangala tolobaka terme batu oyo basalaka bolamu bakufaka noki terme nalo bamaka trop ah oyo batu mini basalaka bolamu bakufaka noki suko mususu po mona moni natika osa bolamu siote na okufa avant bakufa avant comment parce que ngona uti koloba parce que discernement ezakate donc ibaza batu azo sala ne selon volonté na ye pokaka donc na sala mais azo senga conseil ya nzambete yango moni ekoya kamingi to tombaka na ba ba makambu na ba piège ya adversaire tokuya kana mitambo na bango na ba biloko wana ozomon tokuya na ba mitambo na biloko wana yango mini senga na biso ke batu ya bolamo bakufa ranoki yango senga na biso ke to vivre na sainteté et tous en crainte ya l'éternel to banga kotambo ko banga nzambe yango ko vi e ko pona monguna a profiter na bon cœur na biso pour la monguna profiter te na motema malamu parce que mon moto mususu ayebi opena ke ah moto ya za motema malamu na ko defembo do ay ko defembo mo pas tenter yo tanga ko defembo mo si kwa zungo pe sonte alo yo lukanin il faut luko finga e o sele malamu ba o lo bale mabe tanga yo lo mama be wana o so ko ti na péché tanga ko ta na péché si ko yitanga ya so ka salo mabe pour a ko salo mabe ti sans likambo il faut likambo za ndenge tu na pese ke example mtu nyusa ke na ndako mabe suka ke akoti na ndako mabe e senge la ka ndako ana tanga koti ba tu na kae mtu na salo mabe suka salo mabe te eza danger eza danger mo o bozo kuri po to ngo ta ke mtu ana ke ba ke ezonge la yo ozomona alors yango ete tozomona e senge la biso ke toza la prudent ndenge to moni mususu ko zala na mwasi ozomona obengisi lelo mwasi moi suis un officier libre bah camounion se souffre bané tout ça au commis bohébingi c'est moi suis un abaluki akimio tous hommes tu n'as mabé na sali na beti bakayo na seigneur son gosala na seigneur bah camoutou bah présentation na bali akomi bon tam sou na balité na zo préparé au bar mais na bimisi déjà tiqué mais moi ça kimi tout compé mobile mususu moi ça bengi c'est na poto awa aya akomi abaluki nae alors bino konyo swala ngoto zuru babiso ke toti kako sala mabe na mtu asali obolam eza mana mtu to mona to trouver conséquence nango a conséquence nango ezanin et puis na conséquence ezanin na mtu asali ngo volonté selon volonté nae mais bolam na mtu asali na selon volonté ya nzambe selon ou ke l'amour de dieu bolam ni na kozwa alors to moni ezana toi na mtu asali na bolam na dans l'amour de dieu na mtu asali na vantage boka ba mona ye ba ye ba ye et puis na mutu asela ngo pina ki ou ki ya ndingi ya mabe donc a zongi si pina mabe kwa donc ito ko comprendre ba attitude ya batwana et puis façon batwana bazaka ndeni ya ngo senga na biso ndi tolobi ke to linga teke ba profiter na bolamu na biso parce que so totali na bible balobi na 1 Pierre chapitre 3 verset 9 balobi ke ne rendez point le mal pour le mal ou l'injure pour injure. Bénissez au contraire, car c'est à cela que vous avez été appelés afin que d'hériter la bénédiction. Donc, benga biso pour nato sala bolam, pour nato hériter ba bénédiction ou yanzambe. Alors, to kontye ko sala bolam, to tika ba bloka ko finga, tan so mouna mouta yko provoke moutou, avant solo maba afa provoke yo. Ce qui a provoqué une déplace n'a qu'au luka a détruit. Alors, ils ont vraiment mal à monter. N'a pas ma cambo ou le lou ou tout ça na vie à quotidien. Mobala bengisi yo, ou yé na poto awa, ou komi, bo fanda, bo vivre. A tiki koutou ba vie à ma cambo soussou. Tam soussou a bengisi m'le quitté, moi n'a t'a yazuna l'boso po l'boso. Moi sa mobali bengou, bo koma moto moko. A pas tout ça à ma cambo soussou. Yo komi awa. Ou changer nos vies, oh non, moni bozo comprendre te, talaka ka moni, ezala ki erreur, ezala ki bo erreur, comment pourquoi accepter ki biloka nengwan? Ozo moni. Alors, tant yo sali no kwa nengwana mama, papa, ye ba vino mombo ti ko za mala mouté, toko dekoufi na kati ao, ezatrema ma be na kati a vie a moutou, ogo no sali kambu, ou yo penda ki ya marka nengwana.
parce que baba misala mboko za blagite ko kangisa mbongo sa bloko na tweza ninete biango pe to lobi pe e na mabe ya batu o bazo sala seno na na vantar de yo benisi moi sa pa comme esclave na yo non wana za mabe wana tozo kondane yango soki lelo moi sa nengona akimi to a revolté dongi pona mabe wana o yo lobe ko zwa ete parce que yonde muto bandi zomona mais les camions surtout bah qu'il faut ça avec amour parce que ça n'a pas nous soit bien si moi si moi aux une valeur aux une était loco pamba zomona mais pourquoi bien ça qui pourquoi pas ça ma camion nous mon sous ça bien si moi si pour netti à utiliser netti marchandise alors ils appellent mal amende donc tant au lingi mutu lingi na bon cœur au moni amour netto loba qui na départ mon sous au lingi pendant mutu na kata cœur papa vous allez m'abêter donc en comment netti ami intime taka na ki a mitin deke tuzara kuzana mi moko mitin buzara pena do bo mane lele kana kulutu ezande ngwana buzo ke na même na musala omu omuna muto alingio na kati na ye dongi moya sa azo ki sopote zate ozomone yo benisi mo sa okomu ko zwa basi passer par là est ce que pena mo asa aitreme asa na musunya asa na nzoto tuko mako revolté ozomone mais to senga ngote mama na senga toujours ba mama kota la mabondeli peut-être ko zala mvutema ozomone mais avant tout que tout ça la prudence babiloko tout ça ma camu moko ça la où ils a volé parce que mutu a ça la volonté à Seigneur ça la connaît ils appellent mutu nous sommes bénis mon apôtre lelo awa les qui n'a retenu nous comme ses esclaves non boyokana ozomon boyokana bolinga bozo a comprimé moka bien parce que nous qu'on a ça koloba parce que au gros bénis ça fait moi si moi ça la misala en bas mais aïe pas ça non mabé tout monde a ramassé son zambé pas à protéger au bien si moi ça comme n'en sera pas bah refouler bah refouler comme nous n'engo bah na deuxième akambo moi sixième donc zamba la question que moi sur la zamba la monter donc j'ai bien qu'à côté n'en a connoté aux hommes bah tout le monde aux hommes ça n'a pas tout à fait beaucoup prier faut tout singa maile en zambé tout prier tout côté ma bondeli que ça là on est en sentiment et n'est tout le bien aux hommes alors tout keba na babilo quoi là parce que ils en a battu mingi ou le lot tout ça qu'on aide baza batu o tozoko kuyobake toyibi kata mitema na bangote lelo batu msuba bengisa batu batu wana vi na bangwe beba mabale kufa ozomono alor foto keba na babiloko tozo sala paske na mutu o asalisi mutu avec amour amour de Dieu donc yeba ke nzambe ako otikote paske so total na Colossiens chapitre 3 verset 23 et 3 à 3. Je vais vérifier les écritures. Colossiens chapitre 3. Tout le temps, on a Colossiens. On a parlé sur Moutou Oyoyo. A Bengisi Moutou. Selon la volonté, il y a une. Dans Colossiens chapitre 3, verset. Oui, verset 23, là, juste. Verset 23, Babi, tout ce que vous faites, faites-le de bon cœur. Au lieu de toujours ça, la salle en haut, la bon cœur. Comme pour les seigneurs et non pour les hommes. Donc, ça, là, pour le Seigneur, ça, là, pour l'amour de Dieu dans l'intelligence renouvelée sans hypocrisie. Et vous recevrez, sachant que vous recevrez, vous recevrez du Seigneur héritage pour récompense servez Christ le Seigneur et ce que sali en haut aux en récompense récompense tant aux sala bolam continue au sala bolam et en a bien bien salango na kimia na o na moté mamoko parce que sous ça on a moté mamoko tout au monde dans le deuxième mutu tu parlais dans le deuxième mutu o et conséquence ne ko nae sala ngona moté mamoko parce que o yo to ko sala soki mutu na zongi solo mabe yo ba pa komi tungi sa mate ko ta lo sambo na nzambe senga nzambe parce que moni nzambe bozo bolamu to sala ka nzambe aye biango pe ai azongi saka bolamu o to sala ka na kata moki ndeto bi ke nyeso sa ka futa makao so na beti neti li solo ya mutu ya sala bolamu papa batu mingi babundela kae et puis batu mingi basambela ka pona ye alors tout le monde le quoi là que non mutu ya malama kufaka no ki non nzamba poteja ka li so na bengi neti li solo moko na kubeta ya nord si moko azaki o ba bengi na la sœur na biso Pauline azali anglaise afana na Angleterre azali nord
azwaka décision a kende na Sierra Leone pour na ko aider bato to bambe bande kona biso babelaki Ebola mundelo na kenda a kenda ko pesa ba traitement na cadre altiki famille na ye a ke place a risque metala aza posoni mundele mais a ke kiti na Afrique pour na ko traiter bata yi malade ono so celerer les yeux au kufi mais à qui pour traiter pour yebi que wana basa pe banangai basa ba papa nanga basa ba koko nanga basa ma toza makila moko uzumu na do batu ya malango basa na mokili tonta baba te ko mindere o bani no to linga to sala ini to zo bala tata moko c'est pour yana ke nana azwa maladie tanga azwa maladie bazongi se na Angleterre na si boyebi so wana akota ba na koma na hôpital donc le problème n'est pas qui vraiment délicat c'est qui vraiment Zaki vraiment singa qui vraiment émergency. Alors bah côté c'est la hôpital bah c'est un jour mon afandi na zo landa information bah BBC information na bangwana na fana kata salon na zo tala blanc mon ba chango ta ba chi wana ba chi photo na ya. Si ko ta na tay na uka ba histoire. Et logo le ngola na kati ya divan na kende ti na écran na na télévision na zo ali boko na na simba ser wana na kati écran na bando sa prier. Nabi Nzambe na déclaré wa banzambe tala mutu a sacrifier a longwe na mboka ne pa ndo sauver ko sauver ba milimo ya bato ko na traitement na fonction o ya sali na do o ya zanango Nzambe zala na mawapo na ye sala ke maladi oyo abikanango ke ba pe sai traitement abima na katane nazo sala prier na simbiye ngana ye biete azam ndenga za mundo. Mais il y a des gens qui ont dit qu'ils ont prié, mais tant qu'il y a des gens qui ont prié partout. Parce que tant que nous avons prié, tant que nous avons prié, nous avons prié. Après quelques temps, nous avons prié à l'hôpital, ça va, en tout cas, nous avons prié. Mais après quelques jours, qu'est-ce que le papa moto a sacrifié na continue qui prier na lemba kité na abandonner na bi non na redouver sou na seul jour prier na no prier nzambe sunga sunga ya bi en tout cas o ya sala qui vraiment tala na akoko aider peuple noir na Sierra Leone nzambe sunga ye malade na zo prier pour na yi azan de kota zani ni mais tant que tout ça ba nzambe to abutu moko mais bolam o ya sala qui tala déjà na batu mtu ba ni ko ko le la bolam na ye pour na de façon nzambe sala grâce. Après, na butu na ngonde na ikolota, na za kolota, bazola kisangai ke, biloko nyoswa ya ki na ngon, aute na ngon serane fwa zwa nga tumbang. Me biloko atiriza kate, ifwa buwa kango, balaki singa biloko mo ba yondriba, nyama ya mike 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 mnanda kwe bele, o batu na kati wana. Siko mwena kumike na ye, ezate ponga na za ya zakuna. Nengala kuwa ba pastel mususu pona benga la londo na ibisabango, na bi Nzambe, yu pano limite yate, nengo tize nga otize pe mutukuna. Tiba kudekuve loko wana de fason ke mutu wana kumabie. Alo tango ti ago bima pe hôpital, akuma normal. Uzumu na bula mtu salaka, efuta maka. Nzambe afutaka. Me, iloko nazo senga na mutu basalo mabe, kuzungi sa mabe na mabete. Uzumu na yu zalakan. Zungi saka kabulamu, paske mutu wana so akumu kufinga, wipoto muna batebele, hein. Mutaye lelo papa azasuku na respect na hote akomu kutu ni mususu akomu neti mbanda na yo mususu kutu akomu neti donyo mutu mwone enemi na yo okomu noko yo kila mutu wa bengi sa hote elo nga na webisa ono bato wa bengi sa habino omu mutu wa bengi si yo alingeli ovi alingeli obolamu mabete bolamu kuzomono suka zo pesa o konsei isa mabete pete yo ya okomu kondo manabasi mususu o ya ibike basi wana bako peso maladi bako bebisa vina yo misuka peso konsei mabiza hote. Papa fana na nous raisonner. Raisonner pendant mon tour na yoli kam na zo sala est-ce que ça pendant normal. Ozomon, okomi ko kuluka ko sala ikutu mabe. Okomi ko sekaye. Papa, obi mbongo e ablakite. Na poto e ablakite. Mouta bimu si 6,000, bimu si 7,000. Boe, me, so ko ipsi mundele, mundele a yobi sa yo, oza mouta li boma. Mundele a yobi sa mouta li boma. Ngayi na mouni, eloko na mouni moko o na kolo bake, na ba West African moko bon. Ndeko muka mwasi atuni biso alubi na biso ah esi bo bengi sabato se bito bengi sabato bengi sabato bengi sabato mwani bale bo babi ah siko bata unu bazongi sami nombongo izali kamba liboso na uka pa ya West African atuni biso esi bazongi sami nombongo ah total na mwete vi to songi sami nombongo kuma baza bande wana biso mwiso aza leki ozi aza nani aza kuse yungi se mbongo pona nabi eh habibe bido ba kongole mituna mina normal te ya ubo kubunga te
Papa, et nous, quand on dit bonsoir, à l'obino, biso, n'a mboka la biso, pena, n'a mboka la biso, n'a mboka la biso, n'a mboka la biso, n'a mboka la biso, n'a mboka la banque. Ou à nos ongs, n'a mboka la dame, n'a mboka la biso, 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 Sori pineza ki amour de Dieu avec et donc ils ont celle on a bolamu bamboka na yende mususu to vivre pendant la casa ba na ba paradis ozomon mais na ba bisoter na bisi peta mususu 20,000 pe na bisi 3 personnes mina ki pa ngoto ye pour bandi awalelo okomu ko manquer mutu wana papa yo kan so za mala okoti kala ko za la mala mute na vino et puis conscience no partout et kei e banda ko frapper même au commun riche mais oui banana soko lalo la mukezo ba ke a grâce nzamba sa yi pana ye yango yo koma donc même au tiebo e bandaka ko beta yo alors c'est mieux aux anakimia na mutwana yango ete na zo senga na biso bato to sa soko mo muto anengwa no bengisi akomo provoquer yo mama papa ko kipe soute kota mabondeli parce que nzamba moni onyo so sala ki kota mabondeli parce que yebite yango na bise no dele de pa bato ya to yebite mutu nsuso bengisi na poto Mission ay ayabo malbal na. Mission ay ay acha mutuno na se. Bazali bele. Na iko pexa mo ko beng sabatote, mais na isa no fo beaucoup prier. Yo kanisi bo fande obi amer na mo fo beng sale ki no na za courage bo. Atate papa isa ide mo ka bien pendant ngo lo biona. Ato beng sa pecha, isa ide mo ka bien. Est-ce que bo prier pendant bo sing mail ensemble? Ozo mona bo tali pe situation ni na zo vivre pour le moment patate boutique ka bien mitem so changer. Ozo mona oh nous sous ces alliés nous avons bien nous bien été monte à tenir le côté basali réunion bah ils disent non kinga nous aucun des poteaux ah aucun des poteaux bien non on voté nous tout monte au côté ne bah qu'on bien guise yo yo aucun des poteaux pour nous ça la mission parce que moni une des que tu fends d'accord exemple nous sommes à asa musique à quoi à salon ma base au coca voté asa boire bah flèche bah ni tu les as commenté mais si quoi ce qu'aille pembe ni naio yango moni nous tous comme moni nous avons tout cas tout caillou asa salon ma camo père nous sommes talamé il faut osana discernement ce kazana misala bien ta osana azam mutali somoko babengi musala soloka sokazana soloka te azam vuté et nous comme on cotier yango zo sala ningona po a partir tant yo ko sidiko comme ko finga le ba betio ba ba blo na ba on comprend te liba le kufi on comprend te tant soupe au pied de vie au tiki pe ba na yo or obimisa ki mbo po yede mo te bere pe ambon papa via poto esa blakite na bande ko bo sa ma mwana nga na fa na poto na biso na beta ba kayu mususu pena na beta ba kayu na lamuki na tongo boy na kende kayu na ba 4 di matin na ko tambla te ma ko le vimbi na ko mko benda na pena na toilette na zo tu na nzambe na ko sa ni nga na ko luka awa me na fandi boti saint esprit di nga na sali prière ba biso a chasser zo vix ba chino na tie na makoro pa na pakuli pa ko na lati ba chasser na tie ba nini ba pa ko pena vix du fils ba chino rouge na pa ko na ba ko no nyoso na la belle ambulance était na matin na ben ve na ngapo na ina velo mona no ben ben ve ta na matin na ben ve na ke musala pa na zongi na deuxième jour na tika ka ngona koti su na ben ve pa na zongi mais pa e hotel ozo mon alors tout mona ka le lo mutu yo yé yo moi si ta musu ta bengisi nde kwa bengisi kum ko sa n'importe quoi et ça fait na nidité ou ko kouter la position non ce tika na position na même ceux qui no na moi si la mobile bon vivre c'est non ou bozozo nga mère tangu na bengi sakaye aye kuya aye tanga komba akokutanga ni ndako ni voiture ni kwa po jour ko ta komba komaka to akokutanga na centre na iko zoe to koti na centre siko na koti na nzela sima ah ya mzela matiti mère ho ba makamu na umuno to koti na pa nini ezaiba kane cha basuda siko to kuya bila nga ah mais siko depuis na ina umuno voiture no ta bia ben vu lo ba na ben fika bia ben vu na lo kanu na telephone na benga ko na bisa ko pine na nga ben vu to boki jo benga bia pine to boki a ben vu na nga pine to boki a bi mumu siko ben vu bi o monte ba ben vu na kab na ba parka on a bi mais na so na ba velo to nga bi na benga ko ben vu mer na so panzi andingwan panzi no bi ah ben vu no ba na telephone na bi ben vu ngo na bisa yo e velo na kenana na ngo bilanga oui mais les gars tellement nous tous les autres salons ni mais tellement lingan on a kati moi ça autrement dit trop fan na banda ko neti ya dem bali ba pesi so moi ça le moko buto fandi na tika ke quelque part ndenge ti le lon zamba benibiso to comme ti la situation yo bana mbongo nini mikanda tout to telemi
aux hommes, mais juste à vous, yo, moni, mon négazan, aboukoum, quand vie, au tiki mobile, na yo, au bandonné. Papa, et ça, malédiction, moko, poilong, la katina yo, il faut y a pas mouton, au sengai, pardon, et puis, à l'imbissa, soit à l'imbissio pété, et ça, mais, et danger pour na yo. Y a un moment, ma camion, monsieur, vous marchez, et qu'au kangama, et qu'au marché, alors, y a un tokeba. Yangona zulu bana bato ki tu sala bolamu to za la prison na bato mingi nga zong solo mabe keba soko mona kom ko finga ko molo baboy ko landa esu sute zala ka kan balobi ke bien en essence ba reponda kae par silence fanda calme calme na yo makali ko matena mutu akofanda penale mo place mo fanda ko mutu akomo kwanza na mutu yangoto robi bato basala kango avec avec ou que selon l'homme selon batu pour ba mona eke na bengisi mwasi na bengisi budo ça ba mona avantage ba mona batu na ba ko na bloko mingi mingi parce que sans discernement a bengisi mutu mutu ana ye ta musu batindi mission ko tu mutu akoboma ye ya mutu lobi que avec selon mutu ezali o ba bengi l'arrogance l'arrogance est précédée à quoi na ruine arrogance et mémoire mutu na ruine ko beba na mutu. Et puis, na orgueil. Orgueil et même na shit. On comprend un tout bien ça, tout moi, y est bon à la salle, au moins la vie n'a eu mieux ce équita. Ma camion ne se béba. Nous sommes bien ici, on est baba, on s'en est bavé à Balouingé. Mais nous sommes pénalisés à la mission. Mission à Epo à détruire, au bako, kakote, mesko, bako, kokayo. Parce que l'air, nous savons que, ah, l'air, nazo, kekoto, mikolo, azu, moi, sabato. Azo, tourner à moi, c'est ngande. Bon, l'air, on est bako, bêta, ou kosiku, bêta. Si vous pouvez taper dans ma zone, vous pouvez dans cocoto et si ok aux hommes, il y a un tout monde à bas, monsieur Bazo, vous m'en sébi. Alors, tout keba n'a pas bien au cosa, la sénon bisso, sénon qui monte, mais tout ça, moi, sénon le Seigneur. Tant aux hommes, vous allez comme vous prier. Balobique avant tout chose, c'est la prière aux hommes et pas bien, c'est tout prier sans cesse. Et que na Matthieu 6, tantôt, Balobique est chercher premièrement le royaume et la justice de Dieu et toutes choses seront de nous partir ici. Parce que tu es bité, tu es bité, tu es bité au basala. Alors, il y a un gars qui est bango, tant que vous avez un esprit de discernement, tant que vous avez un temps pour vous faire, tant que vous avez un communion qui est parfait, vous avez un aider, vous avez un guider, vous avez un nom, vous avez un nom, vous avez un nom, vous avez un nom. Et même les gens qui sont là, vous avez un nom. Aux hommes, on met un sou tout négligé à bandoto. L'angotan, on trouve un basseur à bandoto, tu parles de la vie, tu es. Alors, tout ce qui est bloqué, surtout bino bato bazo bengisa vraiment botika na makambo oyo ko sala. Voilà tout moni conséquence ya moto a sali yango selon moto. Donc a sali selon ndenge orgueil. A ba mona ape na bengisi moto. A ba mona na sali bon non, to sala yango selon le Seigneur. Pas on sali selon le kamba moto, sa on pona moto te, on sala yango po ke na aider famille le lo ke moto aye a to komi deux personnes, trois personnes, yo po bengisi moto ye to. O moni famille zo ko mamne. To moni ba famille ba vraiment ba sa bloqué na. Ta ba famille ne kito. Aux la famille, aux hommes, on est ling. Pas aux femmes d'ensemble, pas aux travail ensemble. Aux hommes, aux la pena famille, n'a qui toque au pena. Mais t'as ma famille, mon soussou. Au mégisam, tu me mangambou. Au me mangambou, on doit les boquer à mon tout. Donc, au commun, ma problème, ma couma, qu'au fingo, que tu n'aimes pas, comme aux hommes à valerte. Or, et ça bien t'es. Et puis, mon toana y est banné aux salons là. Bénédiction, y a pas, y a qu'à tu notes. Chaque fois que vous avez un problème, y a tout un dernier mouton, tout du biquet. Na moto yo oyo abengisi oyo azongisi mabe donc yo bana bato bazongisa mabe ah abengisi ngabo ebo ikuto komu ko gaze komu ko finga ye ala loko nini mbongo ngano kasi mbongo nini bandiko lo babloka na meta ba passe wa mona tala bata onyu so sacrifié pour ça la biloka ne wana na muda na mude la obengu mtali boma ndenga na utsolo ba bani ja wa bipa ba mpa fozo ngsalare yesu sele pere ta bare wa ozomun. Mais tala siko na biso biso bata mangala biso bato abenga ngufumunike bango mangala fo muni pena dongo big sipe mutu no bimsi bambongo pe beli musuku tu ba meli mozo continuer wa papa est ce que pena mutu amar kono ofanda o resonete ofandi pena ni conseil so pena sala tu tali pena porto mboga porto eza ba difficulté yo mo mono tala mi ya yo pena tabi msi mbongo le kyo abi msi mbongo ah te mo balo abi msi mbongo ah mo so abi msi mbongo est ce que pena conscience ni za sale za pena ko sala na kati na yo o ko mal moto la nini bien to ba to msu ba za mabe mais luka quand même solution so ko moni ki azo rendre ni éloigné ti ka mo temps o zo mon ya ngo ke zonga si mababi o zonga si moko ma moto ya ngo ne to lobaki a to moni ndenge to sala ma mulilu to ta mulamukila.
À chaque fois tant comme na problème moko zunga ka sima tana le bienfait mutu wana parce que mususu bazo sala ngo le bienfait de tolobi ya ya mabe mutu zo sala mutu bolamu ye azo ra mabe wana ndeto tobi ya bakindu kine tobi ya banzela ozomona ya banetia banzela tobona ngo ba mususu sele bolamu boy nakutana na mwasi mo na mboka mo mwasi nakutana na edai na mutuka na edai na mutuka za na problème moko boya mutuka bateri ayo kuti abi na aza mutu na ko boya te na sali si eta mususu adonne na eden bona ina chele ba Singapore ina singa na ina konete ba singa na ye kana singa konete na sali pa abina nga kota na kati opelisa kanga bi ah mama mutu keza yote kabi za nyuze nga che o te tara kanga bi te kota nga la binga na sali ah pona ta ba singo soke e sinite mpona bongisa pe o abeti munoko me nde kwana egola talata ki soko talie mena na mawatro alati na ndenge moko pena ya maramu te c'est que tout mes formes ne vous tarie pas non bien que non mais au juger mon tout pour condamner mon tout d'attaque tout yeba n'était mais là Edo Aroko il n'a aidé puis n'a si pas n'a qu'à dire blanc n'a qu'à abord tout que tout carbone mais n'a butu nous avons besoin d'accélérer mon tout n'a il a qui à ça monte normal t'es besoin d'accélérer mon tout en gaz à ça sirène à ça monte mon nez or esprit esprit nous n'anga moni qui tu as l'obligation fanda ce qu'on fanda quand la carte qui tient voiture non au côté de mon doigt nando tout l'otaki au jour la bande tout de l'ango expliquant abi moi son za grâce yo na moni e pepe ando to pe na boy ba do moni moto ileki o moni de bas na bal ning bazo kufa la banzela moto ndoko e dal ko mo pe sanzo to ko sanzo to no o tango ke na tango au fane na kitu ana akangio o ndako ko mamba moni tiko ninga e so ki pe ani te boko na mino ko sanzo tango sanzo to nde bazui suko yo so ko bomo abomi so ba sele ni yango to zo mona ba to ming na monde lelo bazo kufa kwa ba mbwa o zo mona ke do ede metala bo mabe ninga zo nsa nakutana mdomso ina sema mabe mabulam aika bomangai burie ne logo te wana siku to benge baba to amisu moko alors dango to bayina bata misu moko to bi toke bana bata misu moko to za bat par to bere na misu normal ango to robine ya ango to bi dernier mutu o to robike o ya zon si mabe so to tal tanga na proverbe chapitre 2 non proverbe chapitre 24 verset 20 malobi car il y a point d'avenir pour celui qui fait le mal. Et ça, l'avenir était dans mon toit, ça, ma vie. Avenir, il y a tes panaïs. Balobi, la lampe des méchants, c'est tien. Moui, n'en a écoufa. Papa, yum, tu vas bien, si on a poto, mon toit, la bengi, soit, nous sommes bons, au coma, au monnaie, loco, pamba. Moba, la bengi, ça, yo. Moi, ça, bengi, ça, yo. Yaya, bengi, ça, yo. Lekia, bengi, ça, yo. Au coma, au monnaie, mon tout, pamba. Comme on se fait valer, te, oh, ya, sala. Yeba, avenir, et ça, te, katina, yo. Na yuko la kilote. Meso kyo zongi tena mtu wana buu rekoncilie. O senga ebo limbisi. Alimbisa yo. Oza na kimia. Zala na ye na kimia. Zala na ye na kimia ubabenga na pe. Ndoko zala kimia. Meso kikako separe na nenga mabe. Papa. Akotine mabondeli. Aozo ngsene mabete. Mama ndenge zala na lelote lobite. Oko sala makambuto. Unuma na makamne wanukika na se. Na se. Na se. Avenir ezate pona yo. Avenir ezangamyo mo lukaki alors yeba kuninga kosi sauna ndenga bi sokeza mombali boaki separe uyuke o sale mabe luka pena senge bolimbi si pardon ye senge ba pardon alimbi so abini alimbi sio sokeza ki okazo kozonga ndenge bozaki nini keta musasa se bateto abalate to bozo me soke o sale même na ba oyu bo bengana mibali na bandako o bengana mobali na ndako afana keke par mama mutu wana zoni la chaque butu okotika la bomona bolamute même na yo mobali ozo sala mwasi ozo esclave okomise loko mbo kwa loko pamba ye bavi na yo okotika bomona bolamute pe nenge zana lié de tourment ezo zela yo et nikolo yango tolobi mboke za kobeba monde za kobeba partout adversaire déjà si abongisi ba flèche aza susu pe ben akalate akiko akangio na mama muke na presenté le mama maladie moko boy salo papa c'est a koninga moins de rêve abomio déjà ben abomio au coup en Christ c'était ay déjà aux ambis nay yango yo mtozo sala moi si mabe yo mtozo sala mobali mabe yo mto bengani mobali baba l'heure ango ya réconciliation l'heure ango ya komi bongisa o l'heure ango ya mutem komisala propre devant Nzambe so kité e ko yela yo lelo ngalo to yebite papa tomi bongama tomi bongama parce que mboke zo ba kemozo ya pire e ko ya pena ya makasi et puis ma beko ya makasi et après bolamoyi mais na tant ma beko ya na
yoza li parmi batwana po nzambe lelo to baba abanika ko yungula asache bandu ko yungula za ko yungula azoso ba diama azoso ba or azoso biloka malam oya salité nyoso ba osani yoke na moto yoza parmi batwa salité c'est le temps c'est le moment c'est le temps qu'on repentit c'est le temps ya ko ko za la reconnaissant na o basala yo na o za mabe ce que moni ya mabe ou s'éloigner même bible zoba muta bengi sake me nga solo mabe ou s'éloigner mais ko finga yete ko za nini te ko ta mabondeli ce qui mo konza tam su yom to ko sauver donc za de dieu peut trouver ko sauver tam su sa ina vie même te yo sauver ce qui yo za ina vie même te ya sauver alors nyo so e fru sa na maselon le seigneur alors to keba na bato baso sunga biso to za mabe na bangote to souhaiter mabe na ngote parce que bible zoba surtout la biso bato to sali o sali lo kanwa ko souhaiter mabam to nate pour enyo na bibisa muto nyo so bengi sa muto même moi si même muto souci na libose ya kaba pesa muto na mukanda o komone ka pa fandi nzambe suka leki na ngazo mukanda nzambe sunga mo sanga za mukanda nzambe le exam ni kuzena ngazo mukanda donc mun suka aga mukanda o muna mutema ni nyo so ekiti api suko pena na peni pona ebite suki lelo so nge yinda watala ka bambu to bibi ba ba de takambu pona nini parce que omoni mbo wa boko somba talopang me babing se ki o tamsu yo ye boko mi mbale omo omo sa na fami omo bezo ta okeke pa kuna pezo sa yo sa tamu su ka zo yo ko sa makamalam azaba nesemo tamu zo sa makama be ezan zo zo tuka tuka ye ba mitonga ozo mi su ba kufa na susi atiki mo ba atiki base di konya bing se ki ya muto robi mi su su ba za komande na monde tenebe ba organiser ba bi pena ke no o ya zo kende tamu ya ke ayebu akoyo makamo ke impossible soko mo mutane ngona kota na bondeli akoza zamfute ezayete tomuna makamba okindo kiza partout alors to keba surtout bino bato babengisi obokoma binemi nazo senga bino conseil dans le seigneur soko zebi de kamono salango zonga senga bolimbisa mutwana ozomona parfois bino musuto lobaka to konda na mututa musupe so okoti profond ezane ngwanate ezalaka mais bokoma na niveau ko fingana tetete wane komi le kamususu ozomona wane komi le kamususu alors to keba na biloko wana tolinga eti kulinga kosala mtu reporte na ndenge mbo ezali na ndenge ya bolingo avec amour soko muni défaut leki akomosa défaut yaka na bolingo te ya yeta la boyebo kozana na brutalité oyo na kozala bo ngana bengisa ndo to keba na balangage lo balangage moka bien leki na ngata la bo na ningi toza tala famille ndenge ezali to ni toza la bo to sala bo lo bana ndenge pena seigneur china ndenge soka boyi kaka assister a wana ezali umsusu kotana mabo ya nzambe ndenge pena zo senga na basali ya nzambe o tozo binga basali na nzambe boza ko sa ba reproche ya batu vraiment beau zar sala ngo avec dans le seigneur ce qui avec dans le seigneur nzamba finga raté jesus finga raté to mona ni kitaba ndo finga bo non to tika ba bloka ko finga wana mutu so ngo bi mise na kati ya libuno bi mise na kati ya passe ko ni ko lo bana avec brutalité avec ma finga té a wo kayote kutu bozo sa ni tibo kimi sabato on a comportement ndo ko benda bato ni tangu zo finga bato ce qui ozano na nzambe té ozo sa ni nzambe mususu alors tokeba na biloko na tango sa reproche na mutu tango bengisi mutu ki ne pe na ndenga malembe na kata ozomon suka sa mabe dimbisa yi banda ko prier e bino bato ba bengisi bino o musu bazali pe kutu o sale pe mabete maye kaka dongi dongi projet na ye ke libala na fe kufa ozomon pa sa yibi ke ye mutu za sur sa famille tokeba bato mi ba na poto baza bato ba bengo ba mitu atre bato baza ba sur sa famille o bi bango pe na mutu wa sa famille za au monde atene bilingue lo kanade ozomon alors tant aux instructions ya ngoke za la pe prudent nain to robike o mona mtu sai mabasa lo mabe to mona ngo mingi ndenga utu ko beta ba histoire na utu benga ba exemple ne sona utu ko lo ba mtu asala bola mun samba za na e mende fo za ka prudent ozomon de lo to zulu ba to zo ede ba na afrique yo ko zo te mbo no zo tinda na mtu ko na ndeko moko wa melane masanga grand kuite ozomon ozotinga balek no basala babala ta bilamba basala bafitité mais ozo bwa gambo il faut ta revenir ya bana il faut ta revenir à lobby so ngi ndelo okenda ta la ba tu ba e dans la famille so ni lo ba kwei mama ba koma ka batu moko ba zoba muto ngo ile to po ebi ko zana ba moko na bank o to mususu o tika no maboko no makolo po ide ba yango ba yango ke tango zo ede fo za la ka prudent il faut za maide ba lobby l'homme sage voit le mal à sa ni à se cacher. Donc il faut être prudent tant au sable quand on a bateau tout est là parce que adversaire
azaka pena contre batwa na mingi obasa bolampo aza po kota nzambe alors zala prudent ko fingate ko kisiete po ezo lukero makam yango to komina suka na parti na biso o lelo to parler ko zongisa mabete na bolamu obasa leliyo parce que ko zala ingrate zala reconnaissant ndingi to zaka toujours reconnaissant na nzambe to ya ba circonstances yaka mais to to spesa ka toujours gloire na nzambe pourquoi tozonga toujours sema to koma moto beke so na zale lobo na zo tala na zo loba na zo tambula ya grace na duyem ta kelingai dongi na kozong sama bete na ko saba ba na kota na kuma ko sala makama be bo funa zonga na na nini na misu ya nzambe po ete azaka nzambe na ngaza papa na ngai e azako limisa ya moto benga ka reconciliation na sale lobo mona mais tout ça kango ba actualité est à la chaque fois non mais ils ont loco tant que ça le 5 bolimbi c'est ça reconnaissance vous on bolimbi c'est en ça et libéraka pardon ça il libéraka vraiment mutu na makambo ebele vous on donc il pardon tout monde en moto tam la zéro muta tout yo bon tam so tout yo en zéro mon ba mo au 5 bolimbi c'est avec ça donc il y a direct vous on donc à reconnaître des fois na sali na 5 pardon tant que son monique ça qui m'a beau mon monde que non zonga pa yaya zonga pa leki aleki en tout cas limbisanga na yo ki kambo et tout frappe ngai ki toza réconciliation et puis tant mo tout pas zonga réconciliation il faut ko ta mabondeli parce que batum soupe ba zonga ka bana kanoa pour azo préparer ki bota mo na sima o ya koyana ngo o ya de douce ya ki moke donc tant wana pe su na zo ibisa no faut ko za prier faut mo ko ko ta profond na mabondeli pour mo so yo ka pena zongi pe a yubi ni nini mais tant a zongi o koye ba saint esprit ko yebiso pena a zongi ceux qui pas zongi bienté o continuer ko prier ko continuer ko prier continuer ko tala ba action nae o ko kan sa mabete mais to yebite parce que ba to ande ba zonga tant ba zonga mo so na mission mo pena pour asili so pena alors yango ete to yebake to sa ba na nzambe to linga toujours ko continuer ko sa bolamu et puis biso ba to ba sa biso bolamu to za la reconnaissant ndenge o ezali bien ce qui montu wana saki on a ndenge ya double face wana ndeza ndenge ya malamute ozomona azami salama be nzoka ya soloka ozomona zo salo bolamu nzoka na sima azo salama be ndenge na otina beta ba masolo na ibisa kibino na lakina mi o ezali quand même to fara na ye tozoke na ye accident ebi ka accident ko salema azo memo deja fo kufa ozomuta soloka zane sans pitié ozomona muta soloka za sans pitié yango ete tous à la prudent na onyoso ou ke tous otamurango na seba mbasi mandenge tu kondo poser ba intervention mususu pour na ko parler ya bloko na ko ke balango ko ma même na l'église même ko yeba ba sala nzambe ya bien ou ya mabe ou église ya male bloko na nyoso futu na to comprendre non pour saint esprit et debiso pour na tous à la place malamo bi tout ko ya place mabete na asi to comme na fin tout ka to sala sambo to prier pe to clôturer ne na biso His power might in the blood. His power might in the blood. His power might in the blood of Jesus Christ. His power might in the blood, there is power mighty in the blood. Oh, there is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the blood. Zambe papa, to tondio pe to kumisio, to pesio ona, to pesio glory po yo zale nsambe. Yo kelibiso na lolenge na yo. Papa merci na o elio olobi kati na mono konanga travers na monde. Na o nyo soba ya yo piango. Na o nyo soba landi mate ya oyu. Tika et touche mite manabango. Na ba fami o izaki ako kabwaneza divise. Papa restaure ba fami wana basa la reconciliation o iza dans le Seigneur. Po ke fami ezonga normal.
Naba oyo nyoso bazongisi mabe nzambe yo olimbisaka de gentika ete bazwa courage ya kobima ko senga bolimbisi po bazala bazala libéré ote ete soki bazala libéré te bazo vivre na lisumu pe komema bango na kufa bapatika Saint-Esprit touche mitema na bango conscience na bango esala eba ke no oyo basali eza mabe bazonga pai na yo bazonga pai na moto oyo tushaki motema po lelo asalisa epe na ba oyo nyoso babengisaki nzambe tika oza na kati na bango baza na mitema ya douceur baza na motema ya kolimbisa baza na motema oyo toujours bakuta mabondeli pona ko prier na ndeko oyo asi ko bunga papa to pesi journal lona maboko na yo to pesi ou nyoso balanda ki pena ou balanda ki te partout na monde. Seigneur tu ebi monde ndenge komi. Menzambe yango naza usenga na communauté africaine. Partout ou ete européen, Asie, Amérique. Partout to zali, to kota mabondeli. Zambe yokalo sambo na biso. Ou nyoso mokiliza ko prepare ya mabe pona fitir. Ou na ko prepare makam na bangwa malamote. Zambe tika ebe bisama na kombo na isu. To singi tous les quatre que cardinal makila Yesu to baby si ni sala nyoso eza volonté na yote papa to pesi mabota nyoso na maboko na yo nzambe yo kalo isambo na biso o to za kulela butu moi lelo tala batone ba komuko kufala kola ba soso seigneur yo nzambe oza koloba na ba forme nyoso me ermo ko to za ko sala distrait mais tika ete esprit à distraction et baby sa manakati na biso seigneur tout tellement le sambo ete mi sala nyoso mabe et baby sa mami sala nyoso mabe na katali tonga et bine mona na mi sura bato ete bato wana ba bima ba confesser ba péché na bango na bambuma o ba li ba ya bato ali somoko zambi uza nzambe ya solo papa tika nguya na wekita e sala na zingi mabuta nyoso na makila Yesu o nyoso ye papa ba yoki boyoki enseignement oyo ba yoki matea oyo seigneur na oyo ba yoki te seigneur tika e sala mi sala bolamu na kati ya ba famille na bango baza na kimia papa to pesi nyoso na maboko na yo na kombo se moko ya mwana Yesu Kristo aza na loboko na ya mobali oyo te azali ba pona biso oyo te azali avoka na biso pe te sili koloba amen bien shalom shalom to komi na fin nzamba pambola bino nasi to komi la prochaine fois peut-être tant sous semaine ou tant sous ce Hollande tant sous peut-être na cause après ta cause été pour nazan moi problème moko bo mais tout à l'endroit de Zambé à corranger ceux qui a corranger tous toujours ensemble en tout cas que Dieu vous bénisse Zamba pambola bino quand si tout comme embarrassement goodbye.